Mama si, hey, tala ndenga lati kitoko mama si na biso bandeko, mama si mwasi ya simple. Aba ok concert mama si ya beti beza lati kitoko. Scène concert. Mama nanga mama si tala kuna ndenga ako kende mwasi ya calme. Ye moko mopao mokonzi. Bazo yamba bango pe abake bato ebele. Aba okende concert. Donc neti bamati na scène. Pa okende donc bazo binela bango plein à craquer bino bomona kibona mais donc baza peut-être belé bazo bina pour ça au botel on peut voir na image na ba son autour ba ding de sonner ça donc aba côté na bina donc on a déjà qui part en bas à nous bomona donc c'est dans les gars là donc ba kende ba donc complet équipe complet ba mon nyonso ba kipe que la quitte si bana ko mona na c'est ba danser donc la quitte donc quoi une fois comme ça déjà va c'est pas c'est à danger à âge naie par ça que c'est une cabane à donc vous avez déjà aidé tu peux nana c'est ce qui est va d'abou et va tout ça qui va qui dit na ina va pesa qui a mais on Zambia déjà le roi moi ensemble mobo ya masima kina boko ko beta na do wale za la beba ko na kala bazara za na kwa ko ko za ba ba ni ko monya ngo nenga ya kide na iko na ko na pesa ki ko kwa o yo na ko ko ya pesa ya mona ya ngo na kile ya ngo doko papa na site na kwa sema masi baza na site que c'est qui va na site donc ouais Eba azopesa bangote azopesa bangote très propre rouge naimo tapesaka bako ya koyemba kopina ngo ya kolata boye ye moko bili moko ye moko tapona salo na salo ya sina msala na ye soka azobina na ye mama si moi bozo mona kisalo na kisalo bili mona kitamba azokende bili mona ki bazo bina soda solama ye azobina na dance wana sunda maye voilà bazo kene mona ka mama si toujours liboso ya toujours liboso donc voilà mama si wana bazwaika na bilili mama si wana toujours liboso bazo kende sotala ba caméra côté bazo filmer ba mwana wana donc na liboso bazo filmer kitoko makasi awa tango bazo kika bato ka mali ka kitoko concert mo domoni ba plein kitoko mini basepeli na message mo wa pesa émission de salaki lobi na butu bato kutuna yango on ba eko signaler on mabe ba signaler donc ta to seka bon na télévision donc marato ba signaler yango puta to lobi la ki mabete to sala ka émission bi bato to kutuna ba chaîne na bato to bo ni ka to maso ezalaka et passer pesa la poto pesa mo to te musique te lote mais pour ko signaler donc eza pesa mabe makasi botika biloko wana tozoloba maka musique po maka musique ekendaka bongo po tobetaka mo masolo po boyokaka c'est pas dire baya kotokunaka chaîne botokutunaka chaîne heureusement bandeko na ngai émission wana eza mabe te bokona suki ngai ya youtube abulaki yango ntango nachaki yango na youtube nachaki yango mpe suki na facebook heureusement nachaki yango stream ya nasalelaki suki Facebook bino mo
beta na Sylvie Mode TV boke na Facebook bota l'émission na so na beni neza na kati émission wana heureusement waye ko sinalinga chaîne nyonso na tala bo bala moka na tianga privé na tipe na privé ngapi na lo na ko ba chaîne na neza na makambo muziki bani na o pena na lo la émission wana botika tema mabi tozosala busala makambo balobela bino batukoza bato plus ya mayele soki ndenge boya kosala ka chaîne botika makambo o tozosala il faut toloba makambo ndenge tozolekela wana eza tozobeta masolo totoni moteto tobeli moto biso tomate tofingi motu te wana ezalaki masolo na biso tozobeta ndenge ezalela pourquoi boya kosala chaîne botiki motema mabe boye botika makambo baoyebisa bino motema mabe ya motokoaka bato baosala émission soki tolobi te banani baoloba foka biso toloba bozomona ofe mokwa oye wana atiaki 5 clip botala siko na 5 clip wana ndenge ezokende lokola nduta bitekuteko ezopulumuka ezopulumuka yango moko siko so tolobi te ozomona teke nde tokende osala ezokende bibe bosala makasi na makambo na bino likambo nde kokotokutuna nga chaîne boya ntango ya mutuka wana botokokota na chaîne tokoki kotokutuna mpo tolonga baimage wana mabeni tolobaki eloko nini tosali infraction wana yo moto oza kotokutonaka chaîne oyo tokutonaka kaka mokomisi okama osanga oza kotokutona misapo wana etokutona yo nde koyeba mama si nde makambo wana ezalaki message napesa voilà mama si mpenza yoka kuna ndenge azobina sunda sunda mai mama si boulot toujours masi ya kitoko boye bazwi wapi na mopau na ye